Check, mbote na bino peuple congolais partout oza bana Congo bana mokili mbimba mbote na bino oyo ezali ya bino mwana mboka Binching monoka Moïse nde tolobaka ntango nyonso toka na bandako na bino na bafolo na bino mpona koinforme bino makambo oyo etali mboka na biso Congo. Voilà lelo ntongo oyo etaleli biso na mosala nde tomesanaka koya babulo ntongo etaleli biso na mosala vraiment même na mosala a tozosala bana classe bazoya te ba messieurs otobengi ba chicha bazoya te do ezosala pasi kobanga même na banzela ozomona ki calme ezali mbutu donc partout le calme ezali. Lelo on a tongo toyo kozwa message moko un congolais asili kotika biso kaka na maladi wana awa na mboka Angleterre. Congolais moko asili kotika biso concernant maladie ya coronavirus awa na Angleterre. Tout temps la communauté pour na respect, tout temps la famille pour na respect, mais congolais moko asili kokufa awa na mboka Angleterre. Alors peuple congolais vraiment bandeko na ngai surtout biso mingi na media ba congolais tozwa makambo ona jeté. Totika ba aventure. Na tiko landa docteur na bosali kombo na ye docteur na kin to mona ki ba message etamboli na ba réseaux sociaux que non voilà docteur alobi que congolais akokufa na maladie otie donc veut dire mutu mundu akokufa na maladie otie ndeko na ngai maladie oyo ezokipete franchement maladie oyo ezokipete to sambela nzambe parce que to komi na temps ya fin bandeko na ngai peuple congolais na kosala vidéo moko na kovanda na koloba bien na kosala vidéo moko na ko meka ko évoluer to meka ko expliquer yango na citation oyo tozoke nango ndeko na ngai so totali bien tozongi sima totala bien ndeko na ngai maladie oyo eza kanda na nzambe eza mbata na nzambe eza kanda na nzambe eza mbata na nzambe. Alors tozala vraiment na attitude ya prière tosambela totika mabe tozala vraiment bomoko totika mabe. Numéro 1 tozala na vie ya prière parce que vie ya prière eza tout eza clé. Vie ya prière eza tout eza clé. Tozala distraité peuple congolais. Tous à la distraité. Tala lelo oyo parmi la monde, la world, malade les qui pétaient partout même en Afrique. Congo, Angola, Brazza, partout en Afrique. En Europe, awa, partout, awa namboka awa, toujours qu'il y a là-bas, plus de 60. Vendredi passé, bah nous sommes 55 morts. Siko et Mati et comme na 100 et quelques. Toujours qu'il y a wapi. Ok, na France bato bazo bimate. Bandeko na France bazo benga ngai. France bato bazo bimate. Belgique ndenge moko bato bazo bimate. Allemagne ndenge moko. Suisse partout en Europe eza koningana. Même biso en Angleterre eza koningana. Siko tous na histoire peuple congolais. Tous les veiller, tous les chrétiens, tous sambela nzambe. Tokele na histoire tango nzambe asalaki mokili na ye asalaki mwasi na mobali ovedi Adam na Eve asali wolo asali mokili na ye aplante bango na sa mokili bovanda na jardin d'Eden un jour nga nzambe na lola na koabenir bino bo se multiplier bo fuluka. Malgré mokili yango ezaki pe na makambo nango oto bengi ami de Dieu azaki diable kwa yaki secret de Dieu asali ko obéir azangaki ko obéir parole de Dieu azangaki ko tosa biboko ya nzambe azangaki ko tosa l'esprit de Dieu nde pesaki nzambe kanda abokaki na mokili o nzambe alobi mawa pasi mabele pe mai parce que munguna munene asili kokota. Donc à partir eloko wana ndeko na nga te ba ke diable azo résister na monde oyo. Satan azali. Diable azali azo résister na monde oyo peuple congolais. Tokozonga sima.
nzambe asala mokili na ye asala biso bato akela babiloko ebele asala banyama asala banzete asala bamai na mbisi asala banyama na zamba asala biloko ebele mais tala monde ndenge ezokokende totala monde ndenge ezokende peuple congolais tozonga na osima lelo na monde oyo bakoma koautorize makambo ebele parce que kanda ya nzambe ya kala obeti moninga mbata yo pozwi mbata nzambe ya kanda ya kala azalaka bongo nzambe ya kanda ya kala amonaka mokili ezokende mabe parce que abwakaka satan na sa mabele oyo moko lelo abiki pasi na mai na mabele parce que moyini monene asili kokota na se wana epesaka nzambe kanda na ntan wana amonaka ke eloko akosala eza te parce que asali da mokili na ye asali wolo na ye malgré Adam na Eve batosali biloko nzambe te parce que moyini satan akweyaki na se oyo nzambe abwakaka na se oyo nzambe alelaka pasi na mai mpe mabele parce que monguna monene asili kokota. Alors nini elekaka satan oyo tobengi le serpent du diable nde ayaki kosala attentat na Adam apesi na pardon na Eve asalaki tenta na Eve apesi na Adam a partir wana nde mokili ebebaki maintenant mawa na nzambe tellement asalaki mokili na ye abwaki koboma mokili apesaki bango chance bavanda apesaki bango ntan bavanda me mabe elekaki ebele peuple congolais mabe ezalaki mingi parce que bana oyo babotamaki wana babotamaki na ntan ya bénédiction te parce que nzambe alingaki ke abénir apambola bango comme ça babota bafuluka mais ezalaki na mayele ya diable oyo ayebisa bango ke bolia mbuma wana soki bolia mbuma wana miso tomine kofungwama parce que bible elobi na biso bongo mais na connaissance ya moto c'est le secret rapport sexuel. Il faut tout la vérité. C'est que rapport sexuel. Parce que Nathan Nzamba belela kitama yuki le kwana esprit ezalaki direct na Adam. Abelaki Adam na Eve. Boza wapi Nzambe to batami. Bo batami pona nini toza bulumbu. Nana ebisibini boza bulumbu. Point d'interrogation. Tokoloba nini? Parce que Bible le monsieur que baliaki mbuma nini? Yali tonge mbuma avocat, mbuma lilala, mbuma nini? Point d'interrogation. Mais après avoir kolia mbuma nini lekaki? Nzambe boza toza mutakala, tobatami, toza bulumbu. Nana ebisibine ki boza bulumbu. Bosali bongo pona nini? Toujours kendeki na Eve. Adam lobi nzambe mutu oyo pesaki nga. Déclaration par nzambe yangwana. Nzambe abi mutu oyo yo pesaki ngai. Eve nana tindi yo nyoka c'est qui? C'est Satan, c'est diable. Donc voilà nde mukili ebebaki nde mukili ekomaki na maladi ebele nde mukili ekomaki na makambo ebele. Alors nzambe na mawana ye atika ba vivre mukili eze ko continuer mais tellement ezalaki bénédiction ya nzambe te alors mabe elekaki mingi mabe elekaki mingi ya omonaki nzambe na taya Noé nzambe abumaki mukili na taya Noé abisi Noé na moni mukili na bebi mukili na kono mabe ebele Noé zwa libota na yo zwa basi na yo zwa bana na yo zwa bakokolosi na yo kotisa bango na masuwa ngai nzambe na kobesa mbula ya 40 jours teya batu loba na nzambe belela na nzela batosa bayoka yo oya akoyoka yo akota na masuwa mais il y a les bato bamona ko kama seki tant ndo wazo belela azoteya bato babitala ofu tala o liboma ta ofu money. I'm just gonna get the keys. Yes, open there. Don't know. Check peuple congolais. Ingeta peuple congolais. Voilà, nous avons na musala, nous avons la vidéo, on a musala parce que nous avons touché.
na kompe awa eza na ndeko moko anglais moko ndeko na ye baboyi aya kokota na musala parce que na koma place wana ti baboyi donc banda mardi ndeko ne moko abelaki tosalaka ne awa ndeko ne moko aboya heureusement wana lundi mardi nayeki musala ti na bande musala lobi me na yo koyoka ngo awa kiza na mutu moko tosalaka ne awa pam ndeko na ye akufi na maladi ya coronavirus awa apui ye bapekisi aya musala naye koyoka ngo ana musala. Donc voilà, et ça la triste, et ça la passe. Alors tous on a sujet là surtout ça va qui est dans le peuple congolais. Alors le petit passé et petit mawa parce que nzambe on a qui Noé alobi kota na masuwa zo mwasi na yo bana na yo te le bana nzambe oya koyoka yo akota na bwatu mais batu mingi bamona ki mwaseki batu mingi bamona ki ngoje. Tant nzamba bande kobetsa mbula batu bayaki Noé utoka tata Noé fungola porte ngai na kota eza na nzembo to yimba ona Noé apostolique na Kinshasa batu bayibi batu basama na Noé apostolique bayima kamna loba mbule bandi 40 jours mbule beti mbula 45 jours sur 40 jours mbula mai mati bateau yebaka bateau zalaki sec. Bateau ezalaki sec mais mai siko ekoti siko e matisi bateau comme le la siko e pepa bokanisa siko imaginer bateau basali na mai te basali kana mabele mbule beti bateau siko e mati et comme siko kola kotambola e bandi ko zindana bandako imagine. Alors mutu tout bateau belé bakufa nzamba bomaki mokili na mai. Natan wana Noé avandi 40 jours amoni que non azo soana nzambe. Asa l'épreuve azu kombe otubenga kombe tubenga ngina epte so na ngezani kombe hein azan ndeko kombe atobenga na ndeke moko boye asa sous forme ya chakute de asa na komo moko boye. Alors batini ndeke wana ndeka kei tellement nzala alie na émission na bato ake na ye te kozwa pigeon nous azui pigeon acheye liteti na munoko abikende akalaki elini na makolo abikende pigeon akende ki tia ye kozonga nous amoni ke non mai ekauki ndenge Noé fungolaki porte atala mokili ekufi babondelaki nzambe parce que nzambe toujours aza nzamba mawa babondelaki nzambe mokili continuaki mokili ezo continue répétant ses actes toujours sacrifice ses actes répétant ses actes toujours peuple congolais na mawa na nzambe na kanda na nzambe azo vivre na peuple na ye. Mais à dire que le peuple est changé, le peuple est yokaye, le peuple est tosaye. Ma belle foule qui est sous. Oyoka mwasi oyo akomi na oyo. Bana na bana bakomi kubota mana bandako. Bana na bana bakomi kolingana. Tout soit histoire ya David, roi David. Bana roi David. Mwana na ye liboso lukaka leki na ye makango. Abimana leki na ye nyoso eza kanda na nzambe mukile comme na mabe ba père le père des nations father of the father papa ya nation oto bengi Abraham natana bango sikoyo makambe ebele pe mabe ezalaki yango nzambe azali koswana Abraham. Tant mon ange a yena ndako ya Abraham aye ko yebisa Abraham parce que Abraham azali mutu ya kolela azobota te mwana te nini te Sarah kolela kotungisa ye ti Sarah atinda Abraham abima na Agar wazalaki serviteur ya mwasi na ye Sarah mobali azalaka na position faible ti nzambe Abraham abotaki na Agar. Nzamba bimaki na Agar oto bengi abotaki Ismaël.
Ismaël. Mais maintenant, Mawanzambe, kolelaka ya Sarah. Nzamba atindi missionnaire ange moko. Akele par Abraham, a son Abraham, a ebisaki, ayoki kolela mwasi na ye. Ayoki kolela na ye. Malgré abotena aga serviteur ya mwasi na ye. Mais nzamba atindi ange, alobi na yoki kolela na yo. Na yoki kolela mwasi na yo. Mais mwasi na yo akobota. Akobota mwana, okopese kongo Isaac. Malgré Sarah zalaki na badoute. On peut se comme Jacob, s'il te plaît. Malgré Sarah zalaki na badoute. Mais azwaki message comme là qui est si abotaki mwana otubengaki Jacob. Mais mukili na tawana ezalaki mabe makasi peuple congolais. Mais Nzambe asalaki nina Abraham. Alobi na yebi ozana neve moko. Oya vani na mboka ya Gomor. Alors Nzamba tininga mission na ke ko boma mboka Gomor parce que Sodome et Gomor a belle kimi na mboka wana. Mais Nzambe Abraham siko ayibike nazala ndeko nanga mo kuna Lot. We ndimaka bimaka na ngai. Wala ba ke noko na ko support yo partout ke na ozana yo. Ba bimaka na mona kasina Lot, mais ba kuma na nzela place moko Abraham a bisaki Lot. So ok na gauche, ngana ke na droite. So ok na droite, ngana ke na gauche. Donc veut dire bazalaki na séparation, ba kabwanaki l'autre ke na gauche, Abraham ke na droite. Mais place l'autre akendeki akeko pona mboka moko zaki mabe mingi. Oye tonamaki mabe makasi. Mais tant ange azongaki na ndako Abraham, ba oyo ba koyaka Bible tie, tozana bango tina lelo. Oyo kaya kasima komazolo ba. Tala kuma mazolo parce que Congolais tozana ndengwana. Il y a les quelqu'un qui va koyaka Bible tie. Mais les lots autour de la boca, toujours comme ramener les autres, Tokoya. Ange, ok. ABC message na Abraham. Nazo kene na Gomor na Sodome nazo bomamboka na moto. Parce que là qui kana na Nzambe. Nzamba bomam ki leboso na mai, ayeko bomam ki siko ya mibale na moto. Nde akutana kina Abraham, ABC Abraham na kena mboka wana. Na ke koboma mais Abraham ayebaki ki ndekone aza kuna Lot na libota na ye. Nzambe Abraham aotuna ange, mais ange c'est l'esprit aki na mutu, mais c'est Dieu. Oya kute parce que Abraham azo sura na Nzambe. Wana zaki Nzambe alati posa bo mutu. Ayena nenga bo mutu. C'est l'esprit. Alobi soki batumi satu baza kuna, marke mboka za mabe. Okolimbisa te. Abi non. Mibale non. Moko non. Mais Nzamba yeba ki souci Abraham, ayeba ki libota ya Abraham. Nde tanga komaki kuna, nde famille ya Lot babimaki. Nde bakimaki parce que zaki misala Nzamba bobima bokende parce que nazoboma mokili. Mais na mawa ya connexion ya Abraham, nde Lot azalaki sauvé. Yango mona nde tozaka boye. Merci vraiment la petite frère nanga oaza na libota nanga onga na tikala mabele. On a bien na pasteur Roger pense avant en France, leki nanga vraiment lumière à famille. Mais na mawana Nzambe, Nzambe wazaki reconnaissant na nzela ya Abraham asuvaki Lot. Nde Lot abimaki. Na histoire autre bike moi sa Lot atalaka sima nde akomaka mungwa parce que leki meboko na Nzambe bi nazoboma mboka na tika na minute moke bobima bokende. Bobima bokende. Mais bota la simate parce que boye ki bomo l'émotion wana bota la simate. Nde moi si à Lot nde na mawa ya Lot ya ma Abraham nde Lot asovaki. Eli kolobani peuple congolais. Mukile komi mabe to komi na tamuko ya mabe. Nyoso la soto zu yango nzamba bomuki na mai abomuki na moto. Mais aïe, ça la repentance. Il y a un moment Jésus-Christ aïe dans nzela ya mwasi. Parce que mwasi muta séduire monde. O nzamba tunaki na Adam. O yebi nde noza mutakala. Alobi ke mutu yo pesa kingai. Ève nana tindio nyoka. Donc veut dire Ève nde muta séduire monde, a séduire monde. Ève nde muta séduire monde. Sur monde le zama comme belé, mukiliza comme belé na nzela ya mwasi. Parce que moi, si je peux dire que Azo Kimbuma a pesé Mubali, Mubali Balié, mais se funga mi bango.
Même si les gens vendra bon, chéri mon gars yaka banda commencer sur les esprits faibles, ok. Donc c'est ça. Il y a un monde qui n'a tant on nzamba bomi mai, abomi mukina mai, abomi mukina moto, alwi ki ngai nzambe na koboma susu mukina ngai na moto te na mai te. Asa na posa ba vivre. Mais na se na mwana asali repentance na nzela ya mwasi kaka nde aye kobota Jésus Christ de Nazareth. O to bengi fruit ya repentance, o azali ki sacrifice, o se sacrifier ki po na ngana yo tozala sauver. Ya nzamba lwaki na komansu ki na maite na moto te mais oyo akotosanga, oyo akosala repentance, oyo akosala bolimbisi, naza prêt ya kolimbisa ye. Ya ngona likambu tu yo kosala na vie, même au fini ndeko na yo, même au salut ndeko na nga, pardon eza clé. Même na mutamukili, même na nzambe eza clé. Ya nzamba alobiki olingi nga nzambe na yo, mais comment ozolinga ndeko na yo ti? Olingi nga nzambe, mais ozolinga ndeko na yo ti? Peuple congolais tozala éveillé. Oyo eza maloba na mutuya. Etake monoko ya Moïse Binshin. Yango wana ndeko na ngai tosala repentance. Tolinga na totika mabe parce que mukile ko mabe. Na nzela Jésus Christ nzela kisi ndeya kubotama. Tant Jésus Christ aye kosala sacrifice, aye kolongola te, aye kobakisa te. Aye kosala sacrifice oto bengi mwana na mpate libonza ya nzambe ye wana Jésus Christ. Ala kisabino ke soko che muninga mbeli azoki yebaka akomona pasi. Ndenge bo akufaka na kulus, ndenge babaka na kulus, ndenge akufaki après 3 jours aye kosekwa. Ala kisabino ke munene na nzambe. Na mboka oyo tomona mutu atambola na maye na London Bridge, mutu un anglais atambola na maye ndenge Jésus Christ atambola na maye. Donc ils ont l'accès diable azali, diable a résisté. Mais dans esprit faible, mundele azali lo moko physiquement, amono physique mais spirituel. À ce cela moté physiquement on a photo mutu azo tambola na maye azo jump mais Jésus atambola na maye. Jésus kitisa maye yona na tenu sulon. Na beaucoup sendo na ngai tozala nekengi. Yango lelo oyo kanda na nzambe kiti na mboka oyo. Surtout telle maladie ya coronavirus monde mobimba malade yone ya. Wana zelo kwa mukia ezana kola ngamba betika mbata moko boy. Siko mbata mo mingi ekiti na na Italie, na Rome, na mboka pa. Parce que les 10 commandements et vendra na mboka Moïse akiti nango apesi na peuple. Parole de Dieu Mibeko Nzambe evandi na Italie. Evandi na Italie. Yamuna na ebisaka bino mateya oyo. Na monde. Futola na mibeko na Nzambe. Mibeko ya leta pe ezali. Mibeko ya Nzambe pe ezali. Mais mibeko ya Nzambe fallait ezala likolo ya mibeko ya leta. Mais na world, na monde, mibeko ya leta eye kovanda likolo ya mibeko ya Nzambe. Yango ko pesa Nzambe kanda. Donc balusi yango. Il fallait mibeko ya Nzambe ezala likolo ya mibeko ya leta. Mais mibeko ya leta ekomi likolo na mibeko ya Nzambe ekomi na se. Le veni likolo banini. Na Italie, autre bengi Vatican. Vatican ezali un pays. Eza pays na Vatican, eza na ambassade na ngo na world na mukili mobimba. Autre bengi église catholique. Vatican et panza l'église na monde mobimba. Donc on a ça l'examen oyo ceux qui otali na vie na yo banda ko raisonner tous les pays l'église catholique ezali. Donc veni ba pays na bango, ba ambassade na bango. Mais Vatican ezali monde eza pays o ba joa mibeko ya Nzambe na kati ya Vatican. Sikoyo mibeko ya leta na mibeko ya Nzambe et travailler ke nzela moko. Donc veni world na Vatican ba travailler nzela moko. Ba joa mibeko nzela moko. Pape a signé la loi na bango. Pape a signé la mibeko na bango. Donc mibeko tout moun ki le kozwa. Il y a l'état, il faut qu'il y ait la Vatican, pape faut signer yango. Il y a un monde qui pape pour que église yango, et ça église mora Satan, église mabe, ba comment bala na bala miba. Donc parce que diable oya koya kana sa mabele, avanda na mabele, c'est normal. Diable a qui dans la boîte diable a qui dans la place à mabele, diable a toujours l'église parce que l'église a gagné ba âme. Donc diable a vanda déjà
na kati église ya Vatican. Mais ça na batu ko bazosambela na bosolo, bazosambela bosolo. Ya mabe pe baza parce que diable pa isa na posa zo batu na ye. Peuple congolais. Diable pa sa na posa zo batu na ye, a gagné ba âme na ye. Leo moni na Vatican wana bazoka mibeko. Lelo on a monde autokoma mibeko ebimba partout, balbi ke mwasi na mwasi abalana. Mibali na mibali babalana. Pape a 7 ans a signé. Ce qu'on nzambe tanga salaki Adana Eve, asalaki mwasi na mobali. Sexe na sexe différent. Mwasi na mobali. Mais diable tellement za mayele mabe, o nzambe baki pasi mawape mokili mai parce que ngone musi akoti diable de Satan. Yepe aye ce qu'on a technique na ye a changer mokili, a bouleverser mokili. Est-ce que vous comprenez le peuple de Dieu? A bouleverser mokili. Le yango ce qu'on a un système qui on est à ça moi c'est mbali habité ngala ko sala sens au contraire. Moi si na moi si ba ko balana, mbali na mbali ba ko balana. Ay comme pesa ce qu'on nzambe kanda bazumi beko ba signé pape a signé. Wall, le soke na France finga PD, ba okangwe, lesbienne ba okangwe. Aucun mboka même auto vandi finga ka o PD ba okanga yo. Ba kuma ko autoriser ba bana na basala mariage. Mariage c'est la l'église catholique. Place le banzambe et vandi. Place mi beko nzambe et vandi parce que l'église tout même aux na mission ni, on a l'église parasomolo, on a dans un malam, on a ce mutu ya source na ngo zali catholique. Partout église même bundiste, même ceux qui n'ont source dans les alliés catholiques. On a muta mission, on a outana catholique parce que les 10 commandements Moïse a kanango tant à quitter na c'est appelé na peuple na peuple etikala na catholique. Donc venir bien kwa nzambe evandi na catholique. Ce qu'on a catholique on a le diable, on nzamba boka na sema bele yene mtamoko avant na catholique. Peuple congolais to comprendre. Lelo oyo soki na Italie malade zo beta na nenga mokete. Malade wana coronavirus na Italie ba kufe belé. Batu bazo kufe belé Italie bazo bimate. Italie za na mbutu. Ya usko mudi nzamba tali na mboka wana na Italie. Nzamba tali bango nanu. Avec kitana ba pays msuto zali. Nzamba tali bango nanu peuple congolais. Donc malade wana eza jeté na Italie ezobo na mboka pape na mboka Rome na mboka oyo bazwaka mibeko. Donc malade wana eza kuna. Alors peuple congolais bandeko na ngai toza ba parfaitité, toza ba point faible na biso ko esamaka mais tozwa ngoma sekiti. Eza makambo na nzambe eza biblique. Eza biblique. Basa la repentance, balongola mibeko wana. Na yebi couple moko congolais ba botola bango bana mais bazwa bana bango bapesa bango ba lesbienne ba bokola bana wana mais couple wana surtout mibali ko ba na pomité moi ça comment liboma bana na ye ya basi bapesi bango na ba lesbienne ba bokola bango ceux qui za yo ba botola bana bapesi bango ba lesbienne ba botola yo ndoko nango senti ndeni. Alors kanda na nzambe siko bana wana bako enseigner bango nini ti bakokola bakozana vi nini même na mboka oyo bakoma autoriser na classe ke libeko mo bima na classe bana faut ba changer sexe ce que olingi okomano mwasi ou bien olingi okomano mobali o changer o transformer mais ça kanda na nzambe peuple congolais eza kanda na nzambe biloko tozungu eza kanda na nzambe toyebi yango. Banosa yango boyebi yango ke mutazana doit changer comme ane mwasi mutazana doit changer comme ane mobali boyebi yango yango tozo senga na peuple congolais bandeko nanga to sambela pona bandeko to mi sambela pona biso to tika distraction na ba Facebook e komi mususu coronavirus bon vana ndako mabale bongie mususu ba vanti ali bo sambela nzambe mawana nzambe kitela biso mususu ba vanti réseaux sociaux comme il y a aussi un aventure. Oh, docteur, vous avez dit que nous avons une maladie, biso va tomber au fond. Nana ebisi bino. Donc, eza kanda na nzambe yo moto sambelaka. Soko ke na l'église, makamunga na zo ebisa yo simba yango. Ndeko na ngai. Temps est grave.
Yé moko tu boku sabe toza na guerre. Macron lui toza na guerre. Tout le monde aura maseki parce que c'est bandela moi ça robota. Mais pas ces années bandela bazo kufa. Congolais tu kufa. Ah on a musala mo spam aiso ya te ba bengana kia. Ba bengana te ba avant nda parce que ndeko na ya kufi na maladi wana. Toujours tamboula, toujours lia, toujours mele, toujours pesa na bamboti. Ndeko na nga tous lever peuple congolais, tout le monde a distraction à Facebook wana. Donc Facebook on va tout pesa message à malam. Tout sunga bandeko. Tous à la concentrer, c'est sacrifier, ça la ta gêne, c'est sacrifier. Bon de la pour la bota na yo, bon de la pour la famille na yo, bon de la même na yo, mon a minute mon kenza ma repentant, a go lemisa masum na yo. Tout ça la repentance, tout ça va parfait, tout ça batu. Tout ça la repentance peuple congolais. Maladi wana ezali, eza kanda na nzambe kiti parce que toujours to sate bakonza mboka bazozwa mibeko oyo ezopesa nzambe kanda alisko ezala ye mutu ye moko ozwa mibeko na yo mais comme bakonza mboka bazwa mibeko alors ndene sima mukuse ba autoriser na mboka oyo na kati école bana basi akoko changer akoma mobali mwana mobali akoko transformer akoma mwasi dende ba lesbienne bakoko balanaka bango na bango ba pede bakoko balanaka bango na bango tozo kende wapi est-ce que nzamba osepa nango nzamba osepa nango alors on retire ba maladie abana retire ba mebelebele abana retire ba mobu oblu o mona kanki mboka boyo o ba chino lo ba liaka oh non non faux c'est faux donc kanda na nzambe wana beti mbata nzamba beti mbata ya mon peuple congolais tout le monde a distraction sur Facebook. Même muta sali vidéo na ye mabale bongier basi ba vena banda pour mibale bango kutu boyebo ndeko nanga longola yango otala ngo ça distraction aucune distraction azo mi mona distraction soki muta sala ka bongo c'est que yende mo muta sala ka bongo donc aïpe belé donc voilà merci vraiment peuple congolais ozala ki moi message na ye nango etaki bin shingo ka Moïse botala nga na musala nazana touché nazana te nanga musala nazana touché parce que n'habité n'ava na boité parce que tika na pesa na moi message am kiolo bando konanga alors tous en avis de prière boz en avis de prière banda pour bino moi sibana dans ba salon avant bolala bo simbani ba salon bo sali prière bo bondeli nzambe bo ke kolala to benga na mpepe oya mabeya to ça la repentance parce que nzamba atinda Jésus Christ de Nazareth oya mwana pate oya yaki po to za la sauver ngana yo oya kufa ki ponga na yo to za la sauver yo na to bika akufi après 3 jours à sekwe oya ba ko ya Bible te etali bino oya ba ko ya Bible te etali bino mais etaki monoka Moïse binchi na ko ya na Bible parce que Bible soko yebi Bible ozana connaissance ya koleka moto azana mbongo na bomengo atonda so bandengeni donc merci vraiment merci peuple congolais tous allez veiller tous allez veiller tous allez veiller tout au kufa ndeko na biso ya congolais asili kufa oaza congolais akufi na maladie ya coronavirus banglais bazo kufa na maladie ya coronavirus partout bande bazo kufa na maladie ya coronavirus Afrique ningani Europe ningani monde ningani peuple congolais tous allez veiller tout le monde a distraction tout tika ba vidéo à distraction. Même docteur na biso congolais au bien vous tam sa na vidéo bobini que non alobi maladie coronavirus eza pour na biso te eza pour ba noir te ndeko nanga eza lekuta eza distraction yemo ko alobi ya mwa c'est très dangereux botika ko selanga makambo bokeba nzamba komi na kanda peuple congolais nzamba komi na kanda peuple congolais nzamba Dieu c'est l'esprit nzamba komi na kanda peuple congolais. Parce que mibeko nzambe faut vendre likolo mibeko l'état mais lelo o mibeko l'état est dominant mibeko nzambe na monde o bazo autoriser makambo mabe oyo pape na Italie azo signé parce que Italie ezali Vatican ezali pays oyo zwaka mibeko oyo travaillera na politique ya rôle ya l'état nyonso na monde vraiment tous ala mayele ndokonanga merci la bino tu bato ozalaki nanga merci la bino tu bolandi ngai oyo bino mwana mboka binchi monoko Moïse tozalaka na pona bino nde tolaka lisu likola lisu tokoya susu tokopesa message oyo ya mutuya tomeka ko évoluer histoire biblique tomeka ko évoluer makambo ebele parce que tout ça la kaka ba distraction moko boye te ndeko nanga tosunga bandeko na message oyo merci vraiment merci nom tozalaki na ngai coup de chapeau na yo mère nanga Emeraude bo panza message oyo vraiment
Gaz TV, tout pas un message oyo, tout le monde a distraction. Tout le monde a distraction quand il y a bah tout le monde a distraction. Vraiment, n'est-ce pas le bara, oza mato ya koyoka. Ayoka, merci, bye.